C'est pour dire que pour batu nyonso ba comprendre lukuta munene ya batu ya FCC Onésime Chibola ndeko yo Roger Baka bosani ke babengana ye pa mama Olangi. Roger Baka zalaka na ile kilima besi. Oyebite. Mama Olangi avant akufa la kele ye mabe. Siko akufa na kolongola la kele. Mutu akolongola bila kele mabe likolo Roger Baka zate. Onésime yana aseka bayaka kosundula ye pona kindoki. Mutu adelivra Onésime boso mona ezampaka mukuna na benga kaye yemei. Katoluwa ngonga. Mais Onésime azaka prophète comme sundoki lolenge. Aleka na media yebi sabat Onésime yebi elongi. Omoni elongi oyo na linde foi. Soki Onésime amoni yango ko comprendre ke bana mai ba yebinga tonga na Roger Baka. Soni kafuta benga na Roger Baka. Roger Baka zalaka musana na Nzambe te. Aza aventurier escroc. Roger Baka ndengo zobone ye wana escroc kenga montre ya lobo. Ajanga loboko na po. Onésime azandoki papa. Onésime kolanda Onésime te. Aza foiser. Famille ya Onésime ezalaka wapi? Onésime aleka na media yebisa batu famille na yezalaka wapi? Onésime afandaka na avenini. Awutamboka mutu munene awo na mayansi na makolo. Bonjour Neko. Bonjour maman. Neko comment on Kombo na ngai prophète ya Nzambe pupula. Prophète ya Nzambe pupula to moni pour de exeta. Toni niveau ezali ya reconnaître ko sepeni nango ba résultat ya diplôme d'été bibi lelo. Te oboti ma passe. Maman na boti ma passe te nazui diplôme te na ye koyamba ange de l'église ACK na ye koyamba ye lelo tata na ngai ya molimo. Ndengo zomona ngai boy na tondi na esengo na yebite na lala na se na matalikolo na kota na mabele na yebite. C'est pour dire que pour batu nyonso ba comprendre lukuta munene ya batu ya FCC Onésime Chibola ndeko yo Roger Baka bosani ke babengana ye pa mama Olangi. Roger Baka zalaka na ile kilima besi. Oyebite. Mama Olangi avant akufa la kele ye mabe. Siko akufa na kolongola la kele. Mutu akolongola bila kele mabe likolo Roger Baka zate. Onésime Roger Baka na zonga na Roger Baka. Soni kafuta benga na Roger Baka. Roger Baka zalaka musana na Nzambe te. Aza aventurier escroc. Roger Baka ndengo zobone ye wana escroc kenga montre ya lobo. Ajanga loboko na po. Mwana mobali oyo Onésime oyo lingale tenga makoleka na yanga imoko. Biso tozuwa tata. Onésime azoleka na télé 50 ya ba escroc bato FCC. Papa mama na yebite soki libaba soki ndekeni. Mama na nga mukolo abotanga loba na ngai yoko banda kokutana kaka na ba foiser. Ozolanda. C'est pourquoi na vie na nga na kutana Onésime yebi longo bien. Prophète ya Nzambe pupula. Na lekaka na chaîne ya RTP Kisamina. Ndeko Onésime yebinga. Onésime lera ye na aseka. Botu na ye. Eloko nini Onésime yelaka na aseka. Onésime ya na aseka bayaka kosundula ye pona kindoki. Mutu adelivra Onésime boso mona ezampaka mukuna na benga kaye yemei. Katoluwa ngonga. Mais Onésime azaka prophète comme sundoki lolenge. Aleka na media yebi sabat Onésime yebi elongi. Omoni elongi oyo na linde foi. Soki Onésime amoni yango ko comprendre ke bana mai ba yebinga. Aleka na TV yebi sabato ya kambaka ke ngai yo na salaka ndoki. Mutu a délivrer Onésime ezali évêque Pascal Mukuna.
o lelo azofinga Onésime tanga te Onésime tanga te soki Onésime tanga abengisa ngai na télé tofanda na ye na plateau tosala débat yaya bakanisaki bakangi évêque mukuna nzoka bakangaki mukuna te bamukuna mosusu baza libanda soki bolobaka ata amen ya bien nalingaki napambula bino Amen. zolanda nabanzaka lelo place Kabila azali na ba Jean-Marie Kasam bayekola déjà konange parce que kala mingi te lelo Kabila azozonga évêque azobima Kabila bazozonga nani alobi amen. Amen. Nayebisi bino bande ko bobange loko te évêque Pascal Mukuna azaba oba ndeko prophète tomoni awa ndeko na biso mami Chikola o azali kolela ti lelo alobi ke dossier batrike dossier ezali clair te ezali louche ezali flou mais qu'est-ce que koloba nini esi mama na koyebisa oke mami Chibola abandi musala ya kindumba lelo te Chibola aleki na busolo na politique bino nyonso bolandi Chibola zoloba ke abota mwana na age ya 13 ans muto ya kozala mobimba Chibola za mobimba te Chibola koma karikasa depuis kala zolanda Chibola abota mwana na age ya 13 ans. Est-ce que mwana oyo aza bien éduqué akobota na 13 ans? Chibola alobi ke papa azuye 4 fois na nsango alobi ke papa azuye 3 fois po oyeba ke tricage ezali batu ya FCC nde batu ba infini ya Chibola bayebisi soki $50,000 ayoki monta oyo atikala kosimba te alobi ke oyo d'accord na ba Onésime na nsima batu ya molili bandoki Onésime nazoyebisa yo nazozongela yo mpo nayebi yo bien nazwi maloba ya tata na ngai te mwana mobali wana asimbi place basimbaka te évêque Pascal Mukuna lelo soki oleki place nyonso aseka ezali ozomona mbala moko Mukuna aza baoba omoni moto oyo apesi yo ata kopu ya mai faut reconnaître ye esengeli ozala reconnaissant mwana mobali wana leki na TV azofinga tata na nga alobi ke misala wana banda kala frère nalakeli yo mabe Chibola nalakeli yo mabe ngona ngai asuka eza boy nazoyebisa Kabila na bato na ye bomonte coup d'état esimbi te bokanisaki évêque akokufa nzoka évêque aza vivant oyebi soki okangi mbwa na nsinga pendant 3 jours alali nzala mokolo okotika mbwa wana azalaka nini méchant mokolo oyo mbwa wana akobima akoki kolia bato ata 100,000 lelo tokolia bato 200,000 Kabila mama okoboye nini lelo ozomona monde entier bakomi naporte Kabila plainte po boyeba ke mutu banjimaka ye kaka tango akufi mais évêque biso tonjibi ye tango aza vivant évêque afongoleli bato ebele po porte diaspora mobimbe ningani baporte Kabila baplainte kozala ata 10,000 millions mpona évêque Pascal Mukuna nazoyebisa bino bobange eloko te évêque aza vivant awa tozozwa ye ntina ndako na ye zamba pambula bino nalobi Onésime aza ndoki papa Onésime kolanda Onésime te aza foiser famille ya Onésime ezalaka wapi Onésime aleka na media yebisa bato famille na ye ezalaka wapi Onésime afandaka na avenini awutambwaka mutu munene awo na mayansi na makolo Onésime ayebi elongi oyo bien ngai prophète ya Nzambe nde mutu nazoloba Onésime yo obosani mayansi oyaki nango obosani kindoki oyaki nango Chibola tanga Onésime atanga basala klika na bango ya bato batanga te Jean-Marie Kasamba zokosa bato lokola atanga nzoka illettré démon tozotia bino manzaka omoni ndenge na zabo na nakanda mabe
lelo na église kilte eza te nakosambela na bandala. Merci beaucoup.